Bon signe gémé, Congo Dialogue, 100% canote. CongoDialogue.com. Il va le faire en avance, Ngembe. Ennemi à Congolais, kaka Congolais. Ennemi à Congolais, kaka Congolais. Onyokolinde konayo, poyo zwa lobiko. Onyokolinde konayo, mpona bisengo ya mokili. Bisengo ya mokili, un jour ekole kanango. Ozo sakrifye nde konayo, nzambe akotu na yo un jour. Ennemi à Congolais, kaka Congolais. Ennemi à Congolais, kaka Congolais. Onyo kolinde konayo, poyo zwa lokumu. Onyo kolinde konayo, mpona bisengo ya mokili. Bisengo ya mokili, un jour ekole kanango. Purkozo sakrifye nde konayo, nzambe akotu na yo un jour. Bien aimé dans le Seigneur. Bien-aimé Nzambe ya pambolondo kozwi libaku ya kolanda ndeko na yo. Yo ka tem kitoko papa pesi soto partage pona mokola lelo. Ennemi ya Congolais, kaka Congolais. Bien-aimé dans le Seigneur. Oh ndeko na ngai. Congolais anyokola kaka ndeko na ye. Bien-aimé ba bengi biso bien-aimé. Oh bien-aimé tolobaki nyonso tokomona, nyonso tokoyoka. Toko bimisa na poisa. Na bitu moko kaka batu babiki sama. Bien aimé, pourquoi te lobi ennemi ya Congolais za kaka Congolais? Bien aimé, tika na bonde la. Yambo te to paso la makomi. To te ya ba Congolais, oya mite mama be. Oyo ba nyoku la kabandeko na bango pona bisengo wa mokili. Bien aimé, na bonde li au nom de Jésus Christ. Père éternel, merci papa. Merci nokozo tele misabiso papa. Peut-être zongisa bana na yo na maboko na yo. Bana yo ebele ba bungi nzela. Papa bakomi mitema mabe. Bakomi konyokola baninga na bango. Bakomi ko boma baninga na bango. Bakomi ko sela baninga na bango mabe. Papa pona nini papa. Yango tindi biso papa. Na tele misaba ndeko ya ngai. O bazana makambo yo batika. Ope ba ebi bato bazana makambo bate ya bango batika papa. Mesajo yo papa. Esela misana wana bumo ya bana na yo papa. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Ennemi à Congolais, kaka Congolais. Ennemi à Congolais, kaka Congolais. Onyo kolinde konayo, mpoyo zwa lobiko. Onyo kolinde konayo, mpona bisengo ya mokili. Bisengo ya mokili, un jour ekole kanango. Ozo sakrifye ndeko na yo, nzambe akotu na yo, un jour. Bien aimé, oza na balabala ba Yesu. Quelle grâce, alléluia. Bien aimé, fozala na puissance, fozala mwana nzambe, fozala na tête haute. Bien aimé, parce que tu as Jésus Christ. Ko banga bato mokilite, bien aimé dans le Seigneur. Bana Satan abo sa misa na bango. Bien aimé dans le Seigneur. Nzambe a pambolo ndo kozwi libaku ya kolanda ndeko na yo. Tweka na lombango pona message moko ya moke kaka. Bien aimé. Eza na bandeko ebele. Bazo kende kisasa. Bien aimé. Bazo kino sele sa ba, tes, ba, ba attestation. Ya vaccin, ya sida. Ou bien examen. Ya examen ya corona. Baza na ba corona. Baboy ko kende hôpital. Baboy ko zwa ba soin. Bien aimé. Baboy ko zwa. Comment on dit? Ko sa la test. Baboy ko sa la test. Et ça na bande ko bele ba so te ka ba test ango. Surtout na France. Na Saint-Denis. To su ba message na bino bele. Biso to za ba lobeli ya ba na nzambe. Biso to bengane bande ko ya biso. Ba kote na makambo wana te. Bien aimé bandeko ba ko do somba ba testation wana. Apo ba ko se ke ba sala ke examen ya corona. Apo ba ke ki sasa ba ke ko buma bandeko na bango. Lokola pe biso ba congolais to zala ba to bolingo, tango ndeko ayu ti potoyer, ba camarade ba ko yamba ye, ba famille ba ko yamba ye. Bien aimé dans le Seigneur, ozo pesa bango corona. Ce n'est pas du tout gentil. Le loup a tombé comme coupé belle na Congo na corona
pour être yana bandeko bazo mema corona pour corona comme petit kuna mais bandeko pe abazo bakene ko bakisa li susu et bandeko pe mi bakenda kana kindumba au mona sera ngwa ki kuna ko bimana mibale au mona mubale ngwa ki kuna ko bimana basi nyo so nini pour apesa ka corona tozui ba pel ya batu ebele bien aimé dans le Seigneur ezali mabe mingi. Donc on a autant à verser mon coup bien-aimé avant de continuer. Dans un Proverbe chapitre 3, dans un verset 29. Proverbe chapitre 3, verset 29, je lis au nom de Jésus-Christ. Ne médite pas le mal contre ton prochain. Ne médite pas le mal contre ton prochain. Lorsqu'il demeure tranquillement près de toi, yoka verset onamawa. Ne médite pas le mal contre ton prochain. Lorsqu'il demeure tranquillement près de toi, Moninga Lingio. Bien-aimé, pourquoi pas okiko sala teste ya corona? Point unité. Pourquoi okiko somba c'est que oui, biko sala corona? Bien-aimé, mais ba, na bandaku, biso tout sala kayango. Ote maya moto, ote vixe, ote ba citron na kat, ote boulangit, ote respire na kat pendant 10 ou 15 minutes. Apozu da falga mo, ote ma vixe, ote ba pull, kote na kat ya kwet, ote ba chaussette. So ki mo grippe. So se ki corona sote mbala moko. Linga pe mo sport. Parce que corona wana, nzo te za mouvement linga rate. Wamo ni ba na nike sara bongo lo ote. Bien aimé, pourquoi Congolais, ennemi a Congolais, zaka Congolais. Congolais, même à tena potoa, au moins, ba Congolais, entre bangs, bazo solo là. Masque à Congolais, et zalaka, te masque à Congolais, zalaka, ah. Congolais, faut ba moune longina, et surtout, solati moi chemise à bien. Olati moi gouti, serre nanga, olati moi, donc, faut moi ba moune yundo la tiango, ba complexe. Bo solo la ka, boy. Soupe sa mouninga no ba malade. Bien aimé, malade ezali. Malade ezali réellement. Batu ba belé ango bazali belé. Batu ba koufi pe belé. Mikolo te yoki na Londres. Kou de mou ko bomasu makasi. Bande kou na psa Londres. Moi j'ai de la famille à Londres. J'ai une grande famille là-bas. Nde kou na Congolais. Ye ba kou zwa souwe na yo. Ye ba kou zwa pe souwe ya baninga. Tango mi lingi ou linga pe baninga. Kouma kou ni kou somba attestation. Teste ya corona. Kou somba yango. Ba misu tuku tatindi muni ya kido sale langa test. Ah, seki yoza na ngo okuma. Meme ate maladi wa sida. Soki bakungo bele basi ba sida. Pa mate ba ninga ba zalaki na ngo. Ba komi ko kabango na nko. Onga pa na zoka ona luyenge. Na kopese pe ba ninga na luyenge. Pourquoi comme ça? Bien aimé, bele ba okinde li felo. E bele boko kinde li felo. Bolingo sala na mabe mingi. Meme na mboka na biso. Si rien ne marche. Bah, tu vas trahir Congo et Savanan. Et ça va Congolais. Bah, que Kosangana n'a pas étranger. Pour bah, nous, que la bandeko n'a pas ngou moko. Bah, politicien, nous, bozo, commissaire, le lo, bah, éviter que n'a béni, bah, bah, okoufa. So, bah, osani. Pas mati, bah, bah, zolia, n'a pas ngou mbongo. Bah, zo, somba, bandaku. Bah, zo, somba, mituka. Congolais, zaka, bongo. Congolais, so, zana, mbongo, linga, bandu, abandu, so, ko mate, bah, tu, yaye. Mais, mundela, zabongo, te. Mundela kana Congo, azuba kota na biso, azuma kambutu za kuna, bien-aimé, apesa ka biso parti na biso. Azo ango filete ayiba ngote. Mais o ya kozwa, o parti ne ya kozwa, aya bongisi mboka na bango, mais ya biso eke na ba poche ya bendividu. Mboka zo bongate, nzala toujours, mabolo toujours, ennemi ya Congolais kaka Congolais. Même ata siri moko na poto boyibi, boyibi. Bato ba sala ba chèque, bato ba teka ba drogue, ba funde bon ba policier, ba nani, ba Congolais kaka. Ba ben bon ba balance. Wanda Congolais vena ke pa mbila, ke funda mna muninga, ya tala ka chèque, ya teka ka drogue, azo teka muninga ne Congolais. Ennemi ya Congolais kaka Congolais. Pourquoi tozo sala na mabe? Bini metu yemba yesu na bomo ena biso. Tala lelo ba paya ba sika ka biso. Lolo, c'est une honte de dire que tu es Congolais. Pour bako se kayo. Bien aimé, kende ka na système ou be Congolais mou aza chef quelque part. Tant a moun yon de gune Congolais yé. Ta yem ta omate. Anga la so ka chef. Je ne sais pas pourquoi. Congolais so se mou ka voiture à danger.
Milene ka mila ba Congolais ka pala sebino fatil ya sombi. Tue lamba ya solo kaka ba Congolais. Mais non, pourquoi comme ça? Pourquoi nini ya Congolais ka Congolais? Misu ba kendaka kini, pala saka mituka sombi, pala sebi lamba sombi. Ba complexé. Bose la ka ba kotiriana ba, bino ba saper, tose la bino miso kati na frena nga limia. Koma bino, bose le la ka ba kouturier, ba publicité, ba yibi ya tabino di. Oh, mis à boy. Oh, veste à boy. Le nom pas pasteur. T'as la lolo de ni les n'est esprit égarément. T'as la, tchoko, banini. Donc, incomplexé. Bozo, c'est la mindele, bah, publicité, bien là-bas, d'abord, bah, y'a bien ta binoté, bah, fout ta rapé binoté. Surtout, n'a pas, on a tata mougou boy, coco mougou boy, pomingi, t'as commis, bah, coco, hein. So, biso, bah, chef, t'as papa. Bon, biso, bah, biso, t'as bengala binoba vie. Bon, comme, bah, cocotte. T'as aussi, bah, miki. Ba vie, bah, ba agena biso. Solo luso kumba vie. Do bino bokumba koko. Bose belé na ba Paris. Bose na ba Londres. Bose na ba Belgique. Bose partout na ba Allemagne. Partout ba koko. Oui, kara forme. Oui, n'a la kiboy. Mais, otale lunga moutou. Otale agena ye. Okele na mawa. Des perdus comme ça. Des gens qui sont perdus. So, bose tike la bana na bino nini. Bose tike la bana na bino nini. Ennemi a Congolais kaka Congolais. Le loup faux pasteur. Bah, on va pour passer capa la banigon ba congolais. Balia bango bambong. Babi mana basina boko. Ennemi à congolais. Kaka congolais. Po nanini. Bandeko. Yoneko le bébé no makamba corona. Bota la émission. To salina frère Alimia sur le vaccin. Ekoute ya bino makasi. To salaka mona frère Alimia. Bokumika frère Jeff Ifonge. Le vaccin corona. Bokumuna. Batu belé. Nza ba pamba le nobo sepe na message wana. Nzembo peza na YouTube. Nzembo sikanatie. Fausse doctrine. Donc, fausse doctrine. Donc, ma yana doctrine ya lukuta. Doctrine ya yesute. Pour nako détruire ba na nzambe. Na ba jeune. Bamsou, toi na jeune à 12 jours. Toi na jeune à 30 jours. Pour nani na jeune. Yeso kokse yon soune koulous. Yoso na jeune ypouan. Pour bala. Yeso yon seke pour bala. Fok okan na jeune. Yeso se yon in se le fwa. Yopo nou se yon plusieurs fois. Et puis yeso se yon pouan pa kokisa yango. Vous ne connaissez pas la parole. Et ça passe. Car les Congolais, ils ont détruit. Le Nigérien, les Congolais, mais on va vérifier yoka oui mais ça la bande de vérifier sur vaccin bazana bon pire que bibamo tebi bango yozana nzambe tous ana nzambe te comment zo banga bana satana ba osa makaba yozo ban yango kanga mana nzambe bina sa prière na tanga versa suka yoze ka malendi se poi ba ozana nzambe bien aimé mukiliza mabe congolais aligni de connait congolais te pona nini hein comment le copesa ndiko maladi que peut s'endigner malade. Dans un Matthieu chapitre 15, verset 19. Voilà. Je lis au nom de Jésus-Christ. Car c'est du cœur que viennent les mauvaises pensées. C'est du cœur que viennent les mauvaises pensées. Le meurtre, les adultères, les impudicités, les vols, les faux témoignages, les calomnies. Voilà les choses qui souillent l'homme. Mais manger sans être lavé les mains, cela ne souille point l'homme. Mon bien-aimé, babi na motema de makamba mabeyaka, bapusa mabeyaka. Bien-aimé ndiko nanga congolais, bongisa motema na yo. Bongisa motema na yo. Bien-aimé, banda ko linga bandelo ko Yesu atikela biso makasi za bolingo. Banda no ko linga ndiko no congolais. Banda no ko linga mboka no congolais. Congolais ko nyuka masute. Le Congolais comme Soso Pemba, ça partout dans le monde. Pour c'est lui, dans son pays, rien ne marche. Bien aimé, tout le monde a mis ça. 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 Na tarbe. Na pauvre papi pepi. Na tarbe. Tout le monde a mis ça. Congolais kuna. Na pauvre papi pepi. Na tarbe. Tout le monde a mis ça. Mbote. Ye to tika kaye kuna. Bien aimé. Gouzo mona. Congolais a partout pour être souffrance dans le monde. Bosumba souba teste ya corona te. Kende ko sali sa teste ya corona. Banda ko mibiki sanandako. Tika ko bima solo la kana maske.
véritable masque, c'est Jésus-Christ. Véritable désinfectant, c'est Jésus-Christ. Sambe laka, kabona na makama mabe, kabona na vie mabe. Zala mwana na nzambe. Soko kufi lolo nzamba kwa molimo na yo. Nzamba kubati luna ba corona. Ti kaba vie ba sorti inutile. Mupepa mabe za libanda. Satan zo travaye na bana na ye. Ozana corona olongoli masque pour pesa ka baningana o contaminer bango. Oke ki seza ka pour contaminer bandeko ya yo. Ozu sido ke ku pesa ka bandeko ya yo. Oko kende li felo. Racheter le temps car les jours passent. Bandeko na ngai bo toti ka mitema mabe. Bandeko bele ba bandeko bele ba benga ka pona ki kamboy. Bo tika ko soba bino na Saint-Denis te bino ba kombo na bino toko tanga bino kalate. Congolais lingande ko no congolais. Na ba politiciens bo bongisa. Ba musiciens ba bomaka baninga ba congolais pona succès. Ba politiciens ba se saka ba accident. Mais mindele. Ba kenelo ko nyoko la bino ba tumwindo. Mundela bongisa mboka nai. Mutu nyoso sa bien mboka nai. Mais congolais bo ko bomu ko bongisa mboka a bo bande ko ne ba bonga lokwa ya bongi do yeka na quartier bien ba pauvre fo bazal. Mais pour pas mundela linga mutu toza na bien. Awa na poto même mutu azanga musala aliaka lipa na tongo. A dijina kana tongo. Bien aimé, la souka kaba tu belle boke li felo pour mon teme ambindo, mon teme za salité makas. Yango fuku kabona na batomabe. Psaume 1, psaume chapitre 1, verset 1. Fuku kabona na batomabe na makamabe. Bien aimé, mon avis nous a bien. Kabona ba camarade ya mabe. Kabona ba mamba msa famille pe amabe bazali. Azana bezo kaba mate, domination. Fuku kabona na batomabe sa mabe. Bien aimé, kamaka na Jésus Christ. Muninga malamu. Vino uzala ki toko o tambola na gloire na suki ya wa bineme ou na zangisi molimu santo lobe la bino. Na eka ko lobe la dikambo ya attestation ya testi wana pou na corona batu bako miko somba ngoko somba baboye ko kondi ko say sa test. Baboye pe ko zwa bakisi. Ba inga ba pisaka ba ninga tu kufa biso subiso na se longo. Mote mama be. Moko alimba kengoti. Tozalie bele molongo molayi tozo zela. Voilà. Pou ba kaboli ba sida. Batu mote mama be. Dieu va vous confondre, même le dernier jour, vous allez confondu au nom de Jésus-Christ. Nous allons épargner Bananaï. Sous un zambé, nous allons épargner yo. Akabola ba camarade ma B. Nous allons tchao, aux la mise à part. Liwana yo, zala rien zambé, zaba ta mokilite de Kunangaï. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Congodialogue.com.